Bonjour la famille. Monde oyo ezala makambo moko bizarre. Bawaro bakomi kofinga mwasi ya fere gola sila soki nani aigle jaune. Mais ezolekelanga mwasi oyo abimaka te mwasi ya mwana nakaka te bozobenga ye mwasi ya ex ya azalaki molaso pa mama papa. Mwasi nyonso na vie azalaka na passé na ye. Mwasi oyo ayebi komibatela bapesaka ye respect. Tala ami d'achati mwasi ya kamere respect bato bapesaka ye parce que ayebi ba valeur na ye ayebi place na ye. Mwasi ya fere gola totika jamais koyoka ye na ba bêtise ete azangi telefone ete naza sirki abimaka kende kotambola. Mais ayebi ba valeur oyo ami pesa ayebi ke na mboka na ndaku na ye e baza ba baba star baza mi balete toza na star moko fere gola ayebi ko se comporter ayebi pe ko sala ba limite na makamyo so aza ko sala. Mais bino ska boza ko bosa na mama na bino nana ketchup passé na ye. Ye pe aza na passé na ye. Soki lelo bato baza ko lobela makambo ya ni ya nana ketchup. Soki lelo bato baza ko finga nana, soki lelo bato baza ko critiquer nana, ce n'est pas la faute soki ya nani, c'est la eza faute na ye moko. Ye aza responsable ya ba makambo nyonso za ko leka na foye na ye ya ba critique nyonso azana aza responsable. Yo so mwana mwasi nini na mboka nini na monde nini a se comporter lokola nana ketchup mwasi ya star. Bola kisanga star moko oza na mwasi oza se comporter lokola ye. Même ba série nani Kanye West azalaki kobima na Kim Kardashian. Kim Kardashian azalaki influenceuse. Mais bokotika la jamais komona mwasi wana asala baba ba delire ya mabe. Parce que na ta wana azalaki mwasi ya moto. Bota la mama na biso oyo Cindy Lecaire. Cindy Lecaire aza chanteuse, aza influenceuse, mais comme aza mwasi ya mutu, malgré que yepe aza star, mais tout le monde a ba comportement na ye, ba faso, ba ligne de conduite na ye, eza digne. Ata soki omoni na defo, eza pasio lobela, parce que elle se comporte tellement bien que aza kope sa mobali na ye valeur, aza kope sa mobali na ye place na ye na société. Ce qui n'est pas chez Fali na nana ketchup. Chez Bango c'est comme si bazan tozana ba des stars. Mutozoye ba te nani nde aza leader nani nde aza soumis. Bango nyo sur réseaux sociaux. Moi si mobimba, ma belle libanda. Est-ce que ça c'est normal bino ba boza koloba? Bo si bomona moi si affaire abimisa ma belle libanda lokola nana ketchup. Bo si bomona moi si nini oyo er baza ko critiquer ye. Azako exagéré ko sala makamu olia kolobana se retirer pona lokumu ya mobali nanga olia kolobana se retirer juste pona bana nanga à cause de mes affaires je veux me retirer na makambo. Mais c'est une femme qui est prête ya komifingisa ya kofingisa pe mobali na ye juste pona visibilité à Snapchat o azola rapé mbongote. Toza na basi combien na communauté o bazaki toko makasi fois 50 kolekana na ketchup. Baza pe na mibali ya mbongo makasi koleka Fali. Me za na maîtrise de soi. Soki bota era na ba na sali ba video ebele ya kolakisa ke nana ketchup au aza mutu aza ko situkela nini mbongo aza ko situkela vie au ti ko mona abandi ko mona vie na kimukolo donc ba tanyo so o ya lekisa na vie atikala jamais ko zua azalai kaka tu na ba échec ti balelonga komi komona mwa mbongo yango bozomona aza na posa pe ya visibilité sikananda kusoki mobali pendoza na mobali baza kufinga finga papa na mobali nalo baki ya yaza papa bantu yaza papa bantu soki mwana sali erreur akolakisa e bongo papa bantu apekisaka mwa cité papa bantu azalaka na ba valeur kake pa bana e pa ba mwasi na ete combien de mibali we ba bantu tozomona baza na bana ya kiteti me basi na respect na ndako parce que butebi ke bana bazalaka na ba makambu na bango ba kokoma na age ya puberté age adolescence oyo soki baza na maîtrise te ba kiko bunga mais nana ketchup baza na age ya puberté te azam deja mama mukolo azana plus de 5 bana donc elle a les droits
et l'obligation à se maîtriser. Mais pour naïe, à ce moment-là, que bana bazo kola, bah critique bah parce que ça naïe, parce que à comment femme publique, ce qui a vraiment femme publique, à ça le kola bah Emmanuel Keïta. Emmanuel Keïta à Côte d'Ivoire ouana, à ça le kola naïe, à les catalogues, à l'obata français à 5 minutes total. Bana yaza ko kolisa tozomona Marco 6 eh? Ndenge mwana a kolisi Marco 6 tozomona pe ba musicien misusu ne bazo kolisa bana tozomona parce que Marco 6 pe a komi garçon public a komi musicien toko critiquer ye nana ke cha pasa influencer na ba TikTok toko critiquer ye fali aza musicien toko critiquer donc na ndaku na bango tozana 3 ba toko critiquer et puis eza makambo ya ki mwana te mwasi ya mutu te bango baza basi ya ya réseaux sociaux. Pourquoi totikala jamais ko critiquer moi si a Blaise Boula? Pourquoi totikala jamais ko critiquer moi si a Redi Amisi? Moi si a Weras, pourquoi to critiquer bango te? Parce que ba yebi ba valeur na bango. Bazangi mbongo ya ba iPhone te, bazangi mbongo okende libanda te, bazangi mbongo kozwa vi ba kende poto te bazangi te. Mais ba yebi ke mobali na bango, mibali na bango baza ba star. Baza ba personne publique i bangonde ba ko pesa respect a partir na bangonde ba ko respecter pe mbale na bango ba kao tozo mona na nini na côté a fali ba kao ebele c'est parce que moi si na ye aza ko tikanzela mon pepe ba des autres côté na foyer moi si aza la ka fierté ya mobali. Moi si aza fierté ya mobali. Mais est-ce que bino bobo za kutala nga? Est-ce que fierté ya mutoko za lokola nana kecha? Fierté mutolobi ki ah wana moi si nanga. Yango na bisaka bino botala ka ba émission nanga. Na bisaka bino ki fali c'était monsieur malheureux côté foyer. Botala pe na ndenge na za koloba je ne marche pas mes mots. Soki botali fali ndenge azalaka na poto. Bogotika la jamais komona fali cheyé. Fali azalaka na hotel. Pourquoi que n'est pas moi si na été ce qui aza moi si a pesa ke penani ni valeur. Ce qui aza moi si a pesa ka pené makambu ndenge falaki eseng. Pourquoi que azalaka kuna te il faut azala na hotel. C'est parce que Fali ne se retrouve pas. Selon moi je pense parce que Fali ne se retrouve pas. Il ne se retrouve pas parce que moi si on dirait donc que Simba kate na ndako. Yango Fali la seule façon qu'on se réfugie et ça qu'on est dans un hôtel. Ce qui est là qui pena mutu asa, il se retrouve na kati ya foyer na ye amona azoka kimia nde ala la kananda ko. Ba vérité yango wana. Donc nana aza mwasi ya malonga ti total bota la kaka bana na esika après 3 ans. Bana nanga so bazala déjà ba mikolo hein, daba 3 à 4 ans. Sika ba vidéo onyo so bato baza ko sala. Ba vidéo na ye moko naza ko tia akangia ti mabele libanda boy. Yazo mona ngo bien. Nana ke tia pazo mona makambu wana bien. Et puis bino boza ko soutenir, boza ko supporter biloko bozo mona ki c'est bien. Bota la ba influenceuse ya ba mboka misusu. O sika ba influenceuse ya basi ya ndako. Tozana mwasimo ko bo komona so isangare, so isangare na ba réseaux sociaux. Très posé aza ko peta makambu na ye na ko divoza na ba mama wana baza ebele boke na mali baza ebele na ba réseaux sociaux na Sénégal ko lobaté mais baza ko garder éthique na ba valeur na bango ki mama boke ne pa nikimenga ye pe aza mama pourquoi aza ko se respecter boke ne baba misi baza ebele nani muto ebi ase a critiquer moi si a Ericho Tanabe parce que ba ebi ba valeur na bango. Mais il faut que fala ki mutu ayemba kana yete azoya aza ko tia ba photo nde esala ka ba critiquer et puis na minute yo baza ko finga basi ya ba lokola ba inosbi boza ko finga basi ya fere mais elle boza ko ze bo finga boza ko satangira kwa boza ko satangira na batu o ba ko yape ko sala droit de réponse droit de réponse ane ko kwa wapi e ko kwa pa ya fali nani oyo aigle ta so aigle jaune so ki bo fingiye. Bokoza la limité parce que mutu amona kayete so balobi bola ki sa ba photo na réseaux sociaux boko mona yango te. Elle est bien posée, elle a bien cadré sa façon de faire les choses. Menana ke chap soko lingi ofinga yo kiko critiquer ozana posa kuta oluka photo to kana TikTok mona ba photo ba vidéo oké place boko mona ba photo ba vidéo moi si mobimba kumila kisa. Et là, on a tiré la défi.
nana ketchup la gisa ndako na yo na poto. Po linga ko la gisa ki ba Snapchat ya ba coin la gisa na ndako. La gisa photo na ndako na yo. Soko za pena mutu ya solo la gisa che yo. Ba place ya moto ok ba place pe okebite ya malongate. Ufana ka pena ba bali. Moi si ya star, mo ufana na bali. Bien te Namu da bino gil masika, kota musika na muzindo pena na makambo yote, nengaka na rekna loba ke, na ndenge bino bawaru bozo kende, mutu ako kweya na pula mabe gozala, nana ketchup, gozala mutu mususu te, nana ketchup. Ona loba kite, na lobe na ngai, a please.